Bande Kobalandi, il y a Canal Congo Télévision, Bane à Kinshasa, Bane à République démocratique du Congo, na Pesibinombote, pe maton de Mingi, Bipay Biso, Bozir Bakou, il y a Kolanda Biso, Mokoria Lilo, Nandila, il y a Canal Congo Télévision, CCTV, Ezere Masolo, il y a Polele, Polele, Masolo, il y a le côté à Lingala, Awande, Tokutra, Kanabana Mboka, Ponako Kabula Makanesi, Ponako Yoka, Ponako Loba, Makambo Ndenge, Nandenge, Mazari Koleka, Namboka Nabiso, République démocratique du Congo. Votre bino banso, bana ya Congo démocratique, ba bozami bipai binso, kati na molongo, mbote na batata, mbote na ba mama, bande kobasi babali, bino banso, bokolanda biso, bongo, mokolomwa, lelo. Boyebi, sangu ya motu ya penza, na engumba mokonze Kinshasa, pe na Congo démocratique, mboka Nabiso, ezali masano ya francophonie, mabandaki, uta mokolo ya misrami, tano ya poso eleki, Tomono kindengene ni Kinshasa engumba mokonzi ya kolo Kongo ilata kibongo mongkoto ya sika. Makambeza ya kipenza kitoko na libanda ya masana martiri. Merci mbo jambe na kanisi putulue mataki makara matikara kibana mboka banso. Bazara ya kipenza na esengo. Bazara ya kinansaye kumono denge kani milulu ya francophonie mibandaki na mboka na biso Kongo. Tata mokonzi ya kolo baembula matari ya kolo bana ya kisasa basi mibali bazara ya kibele bakisa papaya. Baiba yaki na mboka na biso pona kosepela ilongona bana ya Congo démocratique masano ya francophonie ya moleka ya libwa tope 9mg ya francophonie zere ko kilinga na awa na Congo démocratique pona yango na ngambo na biso tope si na baathlete ya Congo démocratique mokakosoa bobunda bolonga bakozi pe bopesa bango makoki mabongi epesa bango molende pesa bango mpiko baye bakobunde longona baninga bandong banana bango pe palate ya motuya penza ezonga pona lokumu ya bani ya Congo démocratique mboka na biso masolo ya lelo bande kobalandi tokozana nani plateau na biso ezere bongo ya kotonda na babianga ya mokolo mwa lelo na loboka mobali kuna tozana mwana mboka Betoko Ekofo Bernard wona kopesa mbote mwana mboka mbote papa Flori boni watata Nazana kimia te kuse justice na biso za ba problème mingi. Ya solo. Betoko Ekofo Bernard yewana azale longona mona mboka mabangi mupaka de Tarsis. Mbote tata. Mbote. Sombra mungongo tata mbote. Mbote papa. Boniyo. Mala. Papa ta zaina makambo kaka na kati na mboka na biso esika to za kufanda. Merci beaucoup wana tata mabangi mupaka de Tarsis. Na loboko ya mwasi awa tozana mwana mboka bompe mabola boni. Mbote papa boni. Mbote papa. Boni yo. Kimi ezalite. Tozo fana na kimi ate. Tozo lala, tozo la muka, tozo la, tozo mwana ka mabeka. To ebite wekoye la biso na butu. Vraiment. Bazo lala, bazo la muka, baza na kimi ate ba yebite na butu. Nine koye la bango ba yebite. Nasuka, tozana mwana mboka mongai molondo Gedeon. Mongai tata, mbote tata. Mbote mingi papa na ngai. Boni yo. Kimia vuma ezali na biso te, to ebite soki tozali na mboka ya bapa ya obye tozali na mboka oyo bakoko na biso vuma batikela ki biso Kongo. Oyo ezali ya Lumumba, ya Kasavubu, ya Mobutu, ya Kisekedi, ya... Joseph Kabila Kabangi. Ya Joseph, ya Joseph Kabila Kabangi. Vraiment. Merci, merci, merci. Voilà. Na kanisi bolandi bango loboko ya mobali loboko ya mwasi babianga na biso bazali bane ya kisasa bazali bane ya Congo démocratique bafandi ne ngumba mokonzi Kinshasa lelo bayiba solola na biso lelo bayiba yebisa na makonzi bakoka kuyeba makambo kani mazali koleka bisika bango bafanda kapande ko baebanso Bafandi bongo nesike bengami bribano na limete na ngambo ya Kingabwa. Toko banda na mwana mboka Betoko Ekofo Bernard ya zelo kola president tope mokambi na bango pambate sika batu bafanda ka esengele makambe tambula na mulongo mwana mboka Bernard Betoko Ekofo lokola president sango nino memeli bisolelo. Papa Flori nazana sango ya pasi pe mawa na mboka na biso tozali tripo lokola ba na mopaya kutu wazana valer nga nazali kongole ya papa pe mama mama na ngai papa na ngai bazali ba villageois ya bwende mena kamwe
ce que Togo m'a traité n'a pas conduit n'a biso que bata pour s'habituer dans le Cambo biso doit vivre et ango ils a passé pour n'avoir quoi t'as n'abozindo biso tovani sur poalo sur commune à poalo place Maya Kalamu et au Kabola Gombena limité na côté à force navale on a force navale ouan. Voilà Nangambo oyo libongo ya Nzimbi ce que quatre boyo au monde société ya Abedachu nanga na Nangambo place ba teka ba moto au côté na kati kuna place ba kirigole na ba nini ezali biso tovani na kati kuna vous avez kabona ka Maya Kalamu to kaboli biso na Gombena limité biso tovani wana na face na Nzimbi on a bazolo ba bribano bandi ko banda beate kino na mai wana des localités bribano pour quartier Kingabo za munene des localités bribano yango wana za situé place wana papa na ngai ezali likambo ya pasi pe mofandi wana banda mbula nini tukoma kawana ezali mama efika lo ezali papa selele na ba misusu bakoma kiwana ba papa na biso bakoma kiwana depuis 1979 oyo bango bakota kimisika très bien lega bakoti wana tozalai tozo pesa na mukongo na société Zapac oyo lelo babenya ngo Elpac oyo saka ba papi génique leba papa bakoti wana bavanda kina na kimia ikomi na mama moko boye société Zapac monobi o koma ben civique bako zo place bavanda ka place ya kimia boye batindi ba gendarme na bango baya ko sakaje ba iti oyo ba papa bazaki na bwana seri wana pe kutana ki chance na année 88 écoutez c'est le mobuto ya lobby que non tumoli mobuto tumoli ba mama comme présent mobuto banda ole ka mingi kana route wana kwa lu ce qui ba voyage na to azokende population abimi na pa na kwa lu makangisi présent mobuto ba ici présent mobuto abino tozali sakaje na banda kuna biso présent mobuto bengi bango ba ke okuta e na le loto bena cité de Leria place di wana ezalaki à Sololi na ba mama na ba papa nous surtout on a besoin là ni abin notre van na ba banda qu'on a biso na kimia mais t'as la société mon voisin si mon abiso basé baye basi na ba gendarme mon voisin qu'on a baye kozi qui s'abanda qu'on a biso ezali na zolo banani mité na zolo ba mikande mikanda mizali très bien ne mobutu na moment on a zaki président impér président national abengi gouverneur Konde ville à Kikanda le coup la président impér président provincial na ville à Kinshasa. Ville à Kinshasa. Et puis, zoa dossier où il kenda pour ça. A bengi série on a conservateur Balengola. A bengi a ici a ba sali commission, c'est conservateur Balengola, parce bengi bato ya Sevon Ezaki Snip na ba service à sécurité Ezaki Momana, ba na aner ya pok nyoso wana. Ba ye ba ke ko sala enquête. Place wana batwa babandi bazukoma wana ndenge nini très bien le président nani ba iko pesa rapport babi un certain notice Emmanuel sujet grec mutu abanda ko kipe wana pona ko sala ba problème na ye ya ba macaroni bribano to bengalo bribano na balabala ya sima na kombo ya brasserie place balabala ya libra ya bra kongo ezali deux na banquette au total ya se atika Congo depuis 1973 pour na ba problème politique à côté na politique ya Congo ozongi sa imboka na ye mais place yo ndali place auto prépare ngo na to sa la porte publique militaire mais lego pesi ndambo na yango ba chinois pour ba sala sokobelam place yo netika la isolé yango de population na biso ba vandi yo assez atuni ekokisi ko bosala nini proposition ya conservateur Balengola. Aïe si abino, eko senga na place yuana, tope sa bango mikanda, baza légal na l'état, ki baza la ka, na koko, pour chasser bango. Nde babandi kope sa mikanda na 89. Ba papa, bo baza na makasi, bazui ba fiche, bo mamisu bazui ba contrat, tozaki na papa Dio Mindonga la wana oyo papa ya jeune ye pasaki wana tozaki na papa Etambe azaki neni kolo société ya Safribo moment wana azalaki pe wana tozaki na angole moko upe azalaki wana oyo ya ndambo na ye atekela société El Paki wana tovanda na kimia
tout ça a problème été na mikanda na biso na année 2007 to kamo to moni ministre Muyambo ministre ya affaires sociales akiti to ka sale musu ay ko sunga ba to musu po to za pe na problème te to pe ni inondation te to moni a koti na quartier batu na eli kamo nini a koti na quartier abandi ko kukanga batu kukanga batu te to kamo to tuno fani ozali malembe tata ok bo fandi na quartier na bino oui ma tata ezala kite inondation ezala kite ministre des affaires sociales aïe abako banda ko kanga bato kaka pamba boy akoti ayeko tiap ayeko sa ba mesure ke ndambo ya sote ki société wana all pack azwa ndambo wana nde gaso moko azaka na tuno ministre yozo tiap asinya na ba miri ya banda ka bato pona nini abi yozo sala na za ministre akangi kaka pato na ki wana pona tuni wana akangi ya kenai il est qui 3 jours na le 11 mois 2007 très bien ayé na ba militaire ba béré rouge à kakokolo na 1h du matin ba sali opération mani militaire ya boutou boutou de 1h à 5h du matin ba sali opération plus de 100 et quelques familles bazaki ba kangi ba petit boka mon espoir après ces soldats, tu commis on a la loi pour n'habiter cette société n'a plus rien. Abîme, mais ce qu'on compte à ce que bimé au compte à ce soutien. Là, mais pour les sociétés, tu comptes à tes. Bati kakaka, nda pour la société, na école où bah espagnol bah tonge la biso. Ti lelo, na kasi, ce qu'on commis qu'on compte à école là, un étage où bah na biso ti lelo bah zotanga wan. Na tonge la kati, ya kati la biso. Na kati, biso to vani, kazali, ezali bah veni. Vous allez na 14 avenir na kati kuna ba venir zali kuna na kati mutuna mutuna lopango na yi ba bimisi bato ba meme ba butu butu na cité de l'espoir to le ki ba mba biso pe na CCTV le zali na force comme kuna to gape na ba émission to bunda na l'état bo titi président Kabila merci ay ko sala nini ay ko sala copifé na to comme na copifé te to vandi to ki comme on a ministre Maji Kisimba ya affaires foncières na c'est na moment wana to tuni ministre biso to vandi kuna to moni mu ina ministre Muyambo yoko tuna ayoko buka biso dossier ngo ezande nyeni ayi place on ezaye te ministre Kabuka po yonga na remplacer ye apesi si j'ai libané mon kombo na Hassan oyo azwa kambe nini teka mama ye mwa basale li Hassan arrêté ministère ba kabeli etasi na ministre nani oyo Maji Kisimba Maji Kisimba ngoy ya affaire foncière yango pombo ni yango très bien place yo ezala ba certificat asali ya vita kabeli yango mutu mususu na 2009 tolembi justice to bunda na justice we titi toke comme on a l'air benani ministre gwa ki a komi ministre ya urbanisme ya habitat toke to moni to bité normalement tala li kambo bis to kufela yango li kambo nini to kufela na 2006 2007 na mobulu e bimaka awa o baba ba soda ya papa Bemba na ba pot soda gouvernement nde ba bi ba soda ya Bemba ba bazaka na Brazzaville ba banda kana biso wana na cité wana nde tina oyo ministre Muyambo aka kubuka biso. Abi biso tozali majorité bangala. Tozali ndeko bemba basoda bavandi ya armée mais ali yango nde ba opération ya butu butu po bakanga ba armée to monda ta armée moko te. Armée moko te. Tina buke la biso yango. Do pa na koluka soki na kati na bino mandoke ko kozala. Ba soda ya bemba bazala ba ken ba kenda braza ba yaka kuvanda kawana. To luka akanga ta soda moko te, akanga pa ta munduki moko te. Mais na sima tere komi ya Hassan.
Tobunda na saniti ya tekeli Libanais musu Khalil. Tobunda na Khalil ya tekeli Nazim Indien. Tu veux que mon ministre ministre Gwake? Tu veux que mon ministre Gwake? Tu es ici, tu es là, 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 explication est claire. À ça, là, par exemple, on mire à Jéricho. 7 mètres de long. Soukatissou. Mais c'est quoi qui habite, ils ont la population. À ça, il y a un service qui enquête, après enquête. À vous qui mire à Jéricho. Tu vois, pourquoi tu habites beaucoup de temps? Tu vois, mon ministre, chance. Tu vois, tu n'avais pas ministre, tu vois, structure, il y a copifé. Et qui t'écoute les autres, tu vois, tu vois, tu vois, tu vois, tu vois, tu vois, vous avez récupéré bien, il y a effaussé à l'État. Tout le monde est bon, mais il y a des gens qui ont fait des rapports. Il y a des rapports surtout. Il y a des avis publics qui ont rétabli ça en 2017. Très bien. Il y a des rétablis dans le droit. Il y a des commissions qui ont été. Il y a des commissions qui ont servi. Il y a des services qui ont été signés dans la commission. Malgré le temps, ils ont manqué. Ma service, ils ont signé à un moment où ils ont signé un rapport à copier. Ma tindé là qui est un procureur général. Donc, vous avez aidé à rapport en résumé. En résumé, à Yves Sébarabi, non. Na terre, ils ont signé à un propriétaire, ils ont signé à 16 habitants. Donc, Bino. Bisso. Yango, ils ont signé à rétablir le bango, na ba droit na bango. À ça les rapports on a eu. Ma service union se disait qu'elle était signée. Où ils ont canard, ils ont la police nationale, ils ont la demi-ap, ils ont la affaire foncier. Ma service union se, ma signa ka document on a ya ya vie publique on. Bah que bah ça lui paye morcellement, bah que bazon bah c'est la bolipe ma pango bazon ici moto na moto na place inaï. Quand tu vas niwa na calamité, ton money. Bato mususu baye. Kaka na place wa. Eh, bana oya bango jijima. O biso general okito. Baye jenao ya bango jijima ono, balongi procès. Jene bango bata general okito. Baye ko rekipere place. Balongi banani, bo samba kina bango. Kwebi bango bato balongi te. E bango bako te, biso di bongo te. Ezaka kombo ya yandeko ango, mongu nzambe. Na o mususu, comme on a les alliés, comme on a les alliés, baye baye rubino bango baye kozongi sa bango de baye bakabela biso mapango ba salipe ba document na bango ya kopesa biso no bango soit disa bango bazongi si biso biso bite to bi makambo to tozela copie fende mutazongi si biso ba sa ba document na bango ba acte de session na zana ngoya na ba makire ba document ezebele ba acte de session na bango ba pesi biso gravité biso kozwa acte de session na te to fundi bango to fundi pe indien to kena justice. En même temps, Kopife a placé Moutouna Moutou, la place Naye à Tonga. Pendant ce temps, Batbakenda qui n'a cité de l'espoir. Sors de la Zakinini. Mingi Bakoufi. Tokoufoua Kuna, 97 personnes. 54 banamiki, Mimikolo, Nabanamiko Batikali. Tant que Batbakenda qui n'a cité de l'espoir. Moi, Baba Dakuna, t'es puisque moi, Bamoye, Zaki, Bakundoli, Bamouna, n'a triste sombre. À Tonga, à Bissikamoko, on dirait. Avant, au coup, au tiki papa qui zenga de côté la concession. Tolani Mongoyo, Bati adresse net, avenue au Vanda Kesuka, numéro 30. Bati numéro 30. Toluka numéro 30. Exactement. Pour Toluka général au Kito.
To fouye na ba généraux nyo sotou ouye baza na Congo, balika na RDC, koumba général ou kite zalakate. Na ouye ye jugement, na ouye ye ba ordre de mission, ba ordre de mission na ye, yo général ou kite. To silisi. Oyo, lère kopifa zongi sibisu, je pense que, pour kopifa sa moussala na ye, ta la, schéma ya place bisu to vandi yango. Très bien. Moi, tout le monde a carré le bébé. A zoomé, on peut être bien. On peut aussi voir que quand va bien, on peut être très bien. Moi, j'aime bien voir son abisso. Voilà. Bah, téléspectateur, bah, mona. Parce que tout ça, on a étendu. Et c'est un gars qui m'a dit, voilà. Mais moi, j'aime bien. Merci beaucoup. Il y a un yango wana. Voilà. Rivière Kalamu. Funa, oui. Avenue Pirogier, il y a tous les gens, très bien. Société Zapak, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, Brasserie Nassim. Les places de vente, il y a un parcelle, il y a un peu de temps. Très bien. Merci beaucoup, Moro Jambé, merci. Tokei, ministre, il y a 2008, il y a 2018. A tout le monde, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. C'était mis service au vent de la tout ça malam la justice n'a ni n'a ou à elle pas à lui à vos années de vous n'a pas été la vie n'a pas été très habité terrain de bandage on a besoin beaucoup à moto dans la route à lui et prévu nous reprenons à l'église au vent d'un ami est une école au bas espagnol bâton bâton espagnol en étage école mon bâtiment qui toque il y a mine d'elle bâton de la vie sur banane sur la tanaka. Dans la kissi et bâtiment, on a bien. Oh, à mon ipendengue, bah, n'habite ce qui arrive ni ce qui a l'azar pour nous pour la monnaie non attendue aïe à côté chef à localité adjoint papa nous dit tout quoi il s'habille non place sur rien à zoom au canada non oh au zoom au canada non finalement place à mon bateau combien par aux amis canada n'ayant au zoom au canada non nous en canada on est libre sur un bassin tu vois aux amis canada on est tout vendu micro les cas tout le monde a moins de mai ou il y a 2023. Il y a 2023. Tout le monde a. Bah, greffier, moi, côté, on a, oh non, tu es dans 48 heures, Bozo Lungwa. Bisso, tu as un jugement à mon tour, oh, tu es Bozo Lungwa. Oh, il fallait Boulungwa, tu as un document, Nini. Voilà, la bisso, la bureau. Tu as un bureau. Tout le monde a mis ici, jugement. Jugement Oyo, yé maman Zekange Wabi, Micheline, a gagné conservateur, a gagné urbanisme habitant, a gagné République démocratique du Congo, mais bisoté. Société PL, pas qui autobenga aux apaques, Bango pe bazana kata jugemente. Mais Batye ba numéro ba certificat na Bango, Batye ba numéro ba certificat na biso, na kati ya jugement na Bango. Papa Flori, chose grave. Makambo est aussi un avocat Nabiso. Avocat Nabiso, nous avons dit Maître Pascal Senga. Asalini. Il est avocat de maman ou Michel Wabi depuis 2019. Mais Bissou Zakana est il là. Donc, Asa, avocat Nabino, en même temps, avocat à maman Micheline. Micheline, pour nous poser, à Bayer Boto Labiso place Nabiso. Comment ça? Jugement. Voilà, tu comme il y a un peu de jugement. Tout fouetté, tout le monde, maman Micheline Wabine, mouta comme propriétaire, ma paix si yango, na ministre. Ministre Wabi, le même ministre, après ça, il y a une invitation. Oui, il y a un qui a besoin, mais quand est-ce que tu as besoin? Tu as besoin de la justice, tu as besoin d'un indien. Bah, il y a un qui a besoin, non? A comme il peut être un conservateur, non? Ou qui n'a pas livré dans le titre, il faut passer ça dans la justice. Bisso, na indien, ou à ça, si mana bisso. Mais tout comme quand le même ministre, Asalissou, arrêtez Moussous pour n'aller qui arrêter à l'Ibosso, après c'est Hassan. Il n'y a pas ça lui arrêté. Après si maman Micheline Wabi Michel, Djekange Wabi Michel, Micheline. En complicité, non, avocat Nabino. Non, complicité, non, avocat Nabiso. Maître Pascal Senga.
Alors, tu évolues. Tu es comme la Bengi. Tu es comme la Bengi maître. C'est un capon. N'ayez pas qui n'a contenu à jugement. Maître, tu as là bas un document pour vous donner un jugement. Ils ont des habits. Il y a qu'à $500. N'ayez bien rien de tout ça. Gabi maître, quand tu obtiens le gamboi, mon niveau de haut, il y a $500 d'ennemi. Au tel endroit, tu ne vas pas avoir $500. Tu viens de tout ça. Tant que l'autre n'a pas tout comme on est besoin d'un cas, il y a des avocats et moto, albi, abou, sabis. N'a qu'à mon ministre, on peut s'abattre de qui on peut au Kabamabele ou les années à battre les gens. Alors, tu évolues pour télévision ça Ngonga, na moya lelo. Ok. Ndenge boye awa. Basi, bana, mabota, bandeko. Basi na situation nini. Tomba na papa. Je vous en prie. Kosa la situation moko mabe makasi. Puisque na dati oyo ya ki na le demain. Toke ko luka mikanda o. Ba tozu pe ba avocat, ba salipe nini tiers opposition. Basi tozu pe décision et bimi le 10. Décision et bimi le 10. Le 10 wana ba lobi ba sixoir nini nini exécution. Il y a des investissements à Bangouan. Les 18 oyo, 30 policiers et 60 policiers dans 30 couloirs. Le 18 juillet, les 18 juillet oyo. Mais il y a 30 policiers et 60 policiers dans 30 couloirs dans maman wana. Maman Michel, À côté là depuis 4h. Ba occupé ba venir nous sauter. Na 5h babani ko bokila batu biloko libanda. Bazaki na mikanda e pese bango autorisation chef wa localité na chef ya localité adjoint. Nodie tukutuku. Atuni bango mukanda ba ebi se papa biso zo sala musala ya biso. Yoko tuna biso na kende kuna na parke kenda ko tuna. Chef de ri denge ya wazasi ko na prison. Awele la kaka atuna bino ngai pe population na zalishi ko le population ngai chef de ri. Na moni mukanda te bobo boza bilako biye ba tunanga bobo ko ngoli bana leni bakanga ite to balelo bat me mie na la police parquet prison lelo asali 13 jours lelo o ya kota boloko o ya bi muto na makolo ba manda comparution ba manda la menezo kitakuna lokola mbula Ezako kitaloko la mbula nande nazali awa na nini awa na ibite so na bimiso ba lokotanga wapi me na kobanga te aza mwana mboku très bien merci beaucoup wana zali ki maloba ya président bo comprendre ndende mutazali ko représenter bande konyoso wana ya bribano bisika ba zali na avenir perroquier ka moi cité wana bo mona ki chemana yango ndenge le kaki awa na ndire tando kalo to pesa pe maloba na to bandana bon ma bangi mupaka de Tarsis. Oh, ça juste na kanisi papa Olandi ndenge ndeko Bernard auti koloba. Yo pozana bozana bango sika moko na maimanso président lobby yo koki kobakisani. Na kobakisabuye. Oh président lobby ezali ndenge wana. To souffrir, pe kino siko to souffrir kaka. Oye lizole kesika otofandi to yebite kaka ndenge to lobike soki to kokome la lobi ou to kokome la lobite basi na bana ndenge bazali kuna nesika biso tofandi baza tranquillite ba mususu deza na ngongo to zolo baba kende kofanda ke pana bandeko po ba yebike er musu ba koya na butu to na mui meme bato bazo oyo baza kosala biso biloko na kaka bato oyo tozala kina bango place moko pe tozolandela makambu tinde ba jongisa biso après ça bake ko baluka banzongeli na makambu na bango oyo bango baza kosala siko yangona na kusenga ki justice na biso ya mboko oyo biso toza ba kongole na ba azo biso to komi buye ndenge nazo tambola wa na ndenge nazo tozoya donc bazo sima ngande liboko kanda eleki na koki doki na makambo eza koleka na biso toka na ofanda wapi mboko eza mboka na biso me na kopa maya pio papa oza siko na television ba koja mboka bazale kotala yo message nini oyebise pa na bango e pa na bakonzi na lobi boye bango batali la biso likambo oyo e puis justice na balande la nanu justice na biso
et loko bazako sala soki basambisaka makambo na vérité soki basambisaka na vérité te poto moni ke vérité ezalité. Merci beaucoup mobange mopaka de Tarsis boyoki ndenga lobby bakonzi botale la bango likambo oyo pe justice ezaeza la penza na bosembo bon pema bol abonné papa boni okobakisa boni na ma immense président lobby pe ma papa Tarsis ya lobby yosiko kokobakisa nini pona ngai oyo président lobby eza bongo eloko nazo bakisa traka kamera liboso nayo eloko nazo bakisa ya mutuya toza victime ya Jean-Pierre Bemba babuka biso pona ye abuka biso pona ye ke bangala nde batu bafana kana toza basoda na ye mais toza ba basoda na ye te ne biti tolongwa ka wana kwa baya kolongola biso na ministre moya moya kobuka biso eza pona ye biza oyo azaki na prison kuna na mikili ya poto nde oyo biso to sufa pe libanda mais kabila zongi sa biso to zonga les lois déjà si ka so 7 ans ou bien ni tout ça lisusu nani aye ko bimisa biso lisusu nani mutu anga uti wapi traka kamera tata ne problème nange sikye zali oyo aye ko bimisa biso lisusu sika nani mundela to bundaka naye oto samba kanaye asi alemba naye a perda a sala nyoso tu e bongate bon nani oyo aye ko bima nde ba bokoto zalaki na bango boke lisu bo sali reunion moko boye pe et pourtant ba gagner pe na mabele wana to to ba benefisa ba benefisa ngo to pesa bango pa na bango ne ba pesa ka to pesa bango bo si mo lisusu nini ba tourner lisusu to teka ba teka lisusu to kende wapi. Merci. Mon gars est Molon de Gédéon. Tu as ce que tu as dit? Je suis vraiment un peu plus de gens qui ont été en Congolais. Je suis vraiment un peu plus de gens qui ont été en Parce que ma tête, ce qui est nini à ma tête. Tu as dit ce qui est en Congolais. Ils ont été en Congolais pour travailler. Les mêmes problèmes oyo to sambi yango na matete. Les mêmes kaka matete yango eza ko sala kaka ba désordre. To landa ki président république alobaki a ma problème ya justice na biso. Batale la biso mamwa ya vandi kuna. Bato bazali kuna. Musala na bango baza ko sala ngona nyamu nyamu na désordre. Justice wapi? Papa Fati Beton. Ozali kinwa, ozali mwana mboka. Oyo to yebi papa na biso kondo papa na biso Tshisekedi alobaki état de droit le peuple d'abord biso peuple to ye liboso epai na yo papa Fati tala kamera yo ka kolela na biso bande kona ba congolais tozali kolela tozali na kimia te yo moko lobaki ete bato na justice baza kotambola na nyamu nyamu. Nyamu nyamu pe zali ya solo ndengo lobaki mokonzi ya mboka. Tolingete likambo na biso bakata yango na sembo. Po na biso tozali na ordre, tozali une affaire ya 3000 et quelques personnes. O tozali kuna. O tozali sima na mokonzi ya mboka. Bakozwa biso bakobimisa batu wana bakokende wapi. Baza koluka bati ya désordre na politique na yo. Bati ya désordre po na yo mokonzi ya mboka. Biso tozali sima na yo to yebi ke liti ya papa Kondo Tshisekedi wa Mulumba alitaki pona état de droit yo pe lokola mwana oye poza kolite pona état de droit tozali sima na yo tozali pe kosenga na président na biso Jean-Pierre Bemba Gombo papa na biso bayaka kobuka biso pona yo obimi to yebi tozali sima tozali pe kosenga na vice gouverneur na biso Oza la katango nyoso tu molobeli na biso ya peuple. Tozali kosenga epai na yonde kona biso Jekoko Mulumba. Yo yebi citation nyoso tu ya bwibano malamu. Ozali mwana ya Kingabwa, toza kosenga talela biso likambo oyo. Ne kona biso pe mbonzi wa mbonzi. Mwana ya mboka. Toyebi ete yo zalaka na Kingabwa, yebi problem na biso ya cité ya bwibano. Botalela biso vuma likambo oyo. Ministre Nabiso ya fait foncé ne kona biso molengo sakombi ozali mwana ya mboka tale na biso likamboyo
okoleka me kombo na yo tika la malamu lokola ba konzi mususu yo kombo la ngwe tika la malamu. Merci. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Mon gars est Molondo Gédéon. Boyoki ndinga lobi. Boyoki mobangi mopaka de ta Tarsis bompe mabola boni mon gars est Molondo Gédéon. Boyoki bango moko na moko ndinga lobi. Barabaka tout seigneur tout honneur to kozonga pa ya président. Betoko ekofo Bernard pona kozwa de lobana ya souka. Na makambo ya lelo. Oui, c'est ko leka na bribano bisika bango bazali. Ba konzi ya mboka mais bazele ko kamba Congo démocratique bazele ko tala biso ba konzi ya ba pulu si bazele ko tala biso ba konzi ya mpinga bazele ko tala biso ba konzi ya bazuzi bazele ko landa biso na maimaso bazele ko komela bino osukisi na kolobani na sengi ya liboso. Merci na télévision oyo pour na président république alanda kayango na ebi ke président république yemo bazali mona ya limité. Aïe, il peut désordre à limiter depuis qu'il y a le pang à motoboy, le pang à motoboy. Les lois sont communes ici, quand on a un bende. Atika justice, ça n'a pas un abissoté, il est mort à s'impliquer dans le camion abisso. Président Fatih Beton, s'impliquer dans le camion abisso, ma maman au Bazaliban, ma maman au Kingabwa. Bazan a un problème, Bazo la tête, boutou le col à moi, Kobanga. Basoda, ba policier, Bazo Kotakuna, boutou le col à moi, Bata parke, Bazo Kotakuna, boutou le col à moi. Bon mekana ko bengana no mama président ya tribunal ya TGI ya nini ya Matete. Bakangi na no chef de riz azali place bo kondialete bandi botindi eti prison na likambo nini kaka po atuna ki kaka ino wapi mokanda o boye ko bimisa population na libanda wana ko mona ko rebellion azaka na manduki azaka na mbeli atinda ka population basala mabe ka motuna ya pambande yango ya kufeli. Tilelo bokaka chef de riz ko rine tikal na nani chef de riz ya balabala pirogue mobimba aza na prison komo na papa de bongeya mwasi bana baza ko souffrir pona likambo ya ebite yango na zo senga na président de la république commission sa la biso commission mo spéciale e ya komo na ba vérité ya makambo yo poto yebi bato baza simawana to komana na avocat na biso. Yé na no ayé bal akwi bisa biso nono ya komake pa mama Micheline ndenge ni bakuta mama Micheline ndenge ni po mama Micheline wana na boko pesa identité na ye awo me na ningi komisio ya to pesa na ba identité place to mona naka yo zalaka wapi ngana zaka wapi yo komisio wa ndenge ni sukisa ndeko yango na kusukisa président république biso senga mutu mususu te kaka yo président Jean-Pierre Bemba to kufela yo zwe la biso solution ali kambo fungola biro tali la biso likambo oyo. Vous n'avez pas de la justice, justice est kata sembo. Ce que vous avez dit, oui, ton dit Mayango. Ce que vous avez dit, tous vous avez dit, qui m'a pas de la libélande et de Vandaki. Merci, Yakouba Soukayango. Merci. Maton Domingi, mon amboka Betok et Kofo Bernard. Maton Domingi, mon amboka Mabangi Mopaka de Tarsis. Maton Domingi, mon amboka Bompe Mabola Boni. Pe Maton Dina, mon amboka Mongae Molondo Gédéon. Banso Bafandi Abribano, na Limeti, na quartier Kingabwa. Bazali ne sika we kaboli force navale na ngambu bango na ngambu mosusu maya kalamu eliki na katikati soko zana nzela ya poalu force navale oleki liboso wana okuta maya kalamu ezali wana okoti na kati neto kende kote ya fleuve ne sika esika ba misaka zelo ne sika bandeko na biso bazali soko zana nzela ya poalu eyo maezo sale manakati kuna okokipe koye bate. Ok. Vous croyez batte, il faut côté na carte pour comprendre que ma kambezo salama. Yango tozo senga na ba konzi amboka. Toza pour bande côté. Toza pe contre moto mo côté. Mais to termine na katikati. Pona ko senga na ba konzi amboka mingi penza na ba kati makambo. Balo bakabo sembo ne tombo la kamboka. Ce qui bo sembo ezali e mema ka pe kimya na kati amboka. Bosembo zaka kokola mama oya bota kakimia makambo ya mabele na kisasa nde tondi meke na babilo ya bazuzi bosunga mokonja mboka bokata makambo na bosembo moto ya longi na likambo bopesa ye longa nayo oya pei bokwei saye kolandisa malokola mibeko mizale kosenga kasi ya kosala te moto ya mboka basamba kana ete makambo ya kala. Moto ya mbongo basamba kana ete makambo ya kala lelo na muzi na mobola biso banso mibeko likolo biso banso nasi mibeko ndeko kamba biso
soko na zamo bola na zangi menaza na droit na ngai na kubatela yango ko kokita ko ya ko boto yango loko na ngai pour le kinga na misrote pour le kola misona yo mibeko ya mboka ezali tokolikia tebino bazuzi na bosolo penza boko pesa maboko na bino pona kosunga mokonzi ya mboka ko kataka makambo ndenge mibeko mezali ko senga izo sala pasi zanga te ya kulia zanga te ya kolata te ya komela mesika ya kotia mutu na kisasa oyo na belanga oyo baya ko bimiso na 4h 2h 3h na bana na boko kende pa iwapi tomitia esika ya baninga tokanisa alanga nzembo moko ayemba simanali wana ngai na boyi bana nanga basamba boyo kasoni na makambo ngai tata na salaka oyo bozale kosala lelo ata lobite me ata nkale mbumana yango tokobuka yango masule komi na suka matonde mingi na bino baso bozakiri bakuya kolanda biso moko jambe botondi na yo Karine bebe ndeko stagiaire botondi pe na yo aleka bongo mobu ndeko na biso na ngaba regie finale emissaire komi na suka na régie finale Christian Banzolo voilà Christian Banzolo et monsieur comme na souka botikra malamu kimia boboto pe bondeko o mabota mabino bye bye.